Voilà. Mbote batata na bamama bande kobalani ya radio télévision Kimbangisto to mboka mokonzi Kinshasa. To kolikete bozali penza nzoto kolongo no bino banso bozali kolanda biso saipi bipai biso bino bozwami ezalabo bazali na ndako ya bakoni ezalabo bazali na bisika ya mosala na mituka na babiso na ba engunduka to pe ba pepo tozali na sengo ya koyeba bongo na kozala na bino solo penza weze etando ya bino ekopesaka bino bongo bwania pe koyeba bongo na kolamusa bino boye babongo boyebi kokoa ndenge tokoloba kete lukimbanisme e un monde nouveau ya solo penza na kati ya masoma biso lokotinaka nango trop de babel nde bipai wapi tokoyekolaka makambo maso ya solo lelo noye sisai pi touti koyamba bongo mona mboka ndeko na biso oyo boyebi mingi na koyeba bongo na kolakisa ye kasi boyebi ete na nzama sini soki masoma koyeba bongo na kobonga moto azali kokamba biso kuna ezali bongo papa fils de l'homme Kuluki Landu cordon ye nde moto azali kosala maso ete tokomela bino bipai biso bino bozwami boso elobeli mongongo ywa bino ndeko papa nzusi malanda George l'infatigable disque dur bamosu balobi globe disque nayebite naloba nini ezali bakombo ezali kosepai na bino tokoboya yango te elingi kolobi eloko toyelia Lelo le 21 juillet 2022. Kilongo, l'ancêtre n'a pas de bâbé au bon baba corps et tout. Tu y a mis des gens en délégation. Et nous sommes en force sur la grande boussole. Nous avons fait ça pour nous. Et on va se défendre encore une fois le coup. Mais pas y a un de quoi bisou, tu y a mis l'élo, ou bien à mes wabisou. Papa Mbote Nayo. Mbote Papa Nzuzi, disque dur. Oui. Merci Nabatu Nyonso. Voilà, Toyambi papa Aza Aza ya kobunga lisuté, papa Jospin Luanga. Yazali bongo docteur honoris causa de tozanaye lelo akoyeba bongo na kolobela biso mayuyu akineki na ngomo pembo pambate mokolo matsuka tozaki na yawa ayeba kibongo na kutikela biso ndakete na bimi na kemo mke na etinda pe akoyeba bongo na kolobela ka bongo lingumba. Peut-être l'ingomba ouyo et singeli kende penza balobeli ba disciple ya tata mokonzi wa boule Dieu le Saint Esprit et singeli penza et kende bongo musika papa Jospin Toyambi yo mokolo molekaki tozaki na yo mbalelekaki olakaki biso ete ozali kokende bongo mobembo et singeli ete bandeko bandimi bandeko balani bayeba pe bongo na koyeba mobembo wango okendeki na mboka nini pe makambo kani okendeki bongo na kosala matondo na balandi biso banso mbote na bakonzi ya mboka bakonzi ya lingomba bao bakosala tata mokonzi na tata paster bayeba simbi baparoise bandimi basympatiza biso banso na baconseiller direct oyo baza na pembeni ya tata mokonzi ya bule mpo tomona kimia oyo baye na yo mwana kongomani ezali ete mpo bakosala mosala makasi boto mpe moyo na sa divinité ya nzambe ya mpongo tolendo grand boussole na ndenge akokamba boussole du monde biso toye sel invitation na bino pamba te toti kozonga na mobembo ya molai toti le 3 kongo longtemps tolongwe RDC mbala na ngai ya monene alobaki nazoli invitation na angola ya kokoma mokili ya angola e touti une grande événement kosala conférence conférence la biche et la qui pire et artistique et culturelle à ma tête à mon côté colo et angola la exposition universelle à Dubaï dans ma salle qui pour présenter tableau et mon nez notre mon acquis voilà n'engue bandaka ko ambomé pour qu'on a vu oui au développé en gros motoutine à centre et à timas timas et zali. Et moi, c'est Zali,
code au bako qu'on a besoin de passer qui les lots sont quoi qui inatimasi au coup d'ayango et pour situer comme matadi mati dans gamba ils en attimasi tu ok yo nani sous quand ils vous allez ébaler mais n'attends pas cala selon cartographie Afrique il y a centre d'abord nous matukumi ça wana ava Berlin Congo qui tient ses existences Congo angolais existait qui était nazo le bana carte ninga pays Congo brazzaville bâti ils a formé roi mondo qui a quitté toi qui obé qui t'a manqué et qu'on m'a ta place il va bantu bah voyons babinga Congo bantu bam Congo tout le bas mboke zaika manqué royaume Congo wana na quatrième immigration mais na première immigration tu bana qui coréné na bas territoire y a des espaces y a on babinga Congo tant bah il faut situer babi la sienne Éthiopie. Donc ici ka oyo bantu bavandi o tchoko ebisanze momoko yeyo mukongo za bule bisobana kwabi kimba tata kimbangu mwana bakongo bazolo bela mukongo omoni eloko ana moto ba motetela ko kazua ke te balobi ke mwana parce que mukongo nde boti kitaunyo soto komona ki kongo e boti latin e boti anglais e boti français do kikongo nyo so kikongo donc kikongo ezali langue ya kala plus vieux du monde do toloba kota ya liboso oyo imé alobaki donc langage